Ebele bayebi te uta mokili ekelama esalima mibu ebele olelo eyebani te esali bambula ebele oyo moto moko ayebi. Esengo mpe esai etondi biso kati ya mitema, bandeko balandi ya Vam Television, ya kozala lisusu liboso ya baetando na bino mokolo mwa lelo. Bo momesano na nzela etando ya bonsomi ya bwania mpe ya bolamusi bayindo na pongi Vam Television oyo epesa biso mpenza lisusu nzela ya kopusanaka ntango nyonso liboso ya baetando na bino mpo na kolimbolela bino manaka na biso na kati ya calendrier africain. Totondi bino bongo botondi balandi ya Vom Television na ntango mpe ngonga bomiseli bongo kopesa biso. Topesi bino bambote ya mingi mpenza okati ya mabota bisika nyonso iye bozwami. Bino bokolandaka biso awa na kati ya Republique Democratique ya Congo, bokolandaka biso libanda ya mboka neteni ya ngambo ya foi. Topesi mbote na Kilandi Mpio Ntondele, topesi mbote na Tata Malanda. Bino bokolandaka biso na ngambo ya eteni ya Angola kuna na Luanda, topesi mpenza mbote na Nengwa Midaki Ngumbu. Mpo nini te na molongo ya mokili mobimba bisika nyonso bokopeselaka biso ntango mpe ngonga ya kolandaka bongo emission na bino mokolo mwa lelo. Biso na bino tofongola babuku na bikomeli na ntina ya kokoma manaka na biso na kati ya calendrier africain. Tosimba mpe toyeba ete mokolo mwa lelo kati na manaka na biso tozali bongo mokolo mwa nkandu ya 20 awa na bosukisaka bongo bopemi na biso ya mitano kati na sanza na yango ya libwa eleko ya misato mibu 134 kolanda bongo manaka na biso bayindo. Ebalani bongo na manaka ya bapaya mokolo mwa lelo kati na manaka bapaya tozali bongo mardi le 23 mai 2023 kolanda bongo manaka ya bapaya. Tokobalisaka manaka yango na manaka bapaya, manaka na biso na manaka bapaya se na ntina ya kopesa mpenza bososoli epai na bino balandi ya Vom Television. Kasi ya motu tolobaka ezali nde bosimbaka manaka na biso lolenge kani tokolimbolelaka yango kobanda na mikolo bopemi basanza kino na bileko, mpo etumba lobiko ya loposo moyindo ezali kolongola lisusu boyinga oyo ezingamelaki biso na nzela ya monguna mopaya mondele, kozongisa lisusu mpenza lisusu boyebi mpe bonsomi na biso. Nde mosala na esungi ya nzela Mfumu Nkusu Nkia Muzala Mpana na Ngola elongo na banganga ngunza ya Mfumu Kimbangu mpe babundeli ya bonsomi ya baindo na kati ya religion africaine Vuvamu ezali na ntina ya kokonscientize lisusu mpe kolamusa makanisi ya moto moindo oyo abungisa bongo kiboye uta mwa ntango. Nde na nzela ena Vom Television mpe lisusu epesa mokumba epai na biso ya koyaka kolimbolelaka bino manaka na kati ya calendrier africain ezali moko na kati ya molongo ya etumba mpo na koluka koyeba mpe kovandisa lisusu manaka na biso na kati ya bomoi bwa biso. Yango tolobaka ntango bokomonaka biso liboso ya bitando na bino, toza pe te kasi tobenganaka mpenza mpo toya koyoka koyeba bokeseni ya mikolo, basanza, bileko mpe bongo babopemi. Tolaka bongo na mikolo minei na kati ya poso, kolanda bongo manaka na biso bayindo. Mokolo ya konso, mokolo ya yambo, mokolo ya nkenge, mokolo ya mibale, mokolo ya nsona, mokolo ya misato mpe mokolo ya nkandu, mokolo ya minei lokola lelo tozali. Bopemi ezali nini? Bopemi ezali bongo semaine. Ezalaka bongo na ba semaine to bopemi sambo na kati ya sanza, bopemi 91, 91 semaine na kati ya mobu mobimba. Elongo na basanza oyo ezali bongo mois 13 mois to basanza 13 na kati ya mobu, elongo na bileko ezali bongo ba saison, bileko mitano na kati ya mobu mobimba kolanda bongo manaka na biso bayindo. Eleko ya yambo, eleko ya mvula ntete, eleko ya mibale, eleko ya kianzo, eleko ya misato oyo tozali eleko ya kintombo, eleko ya mine, eleko ya kisiu mpe eleko ya mitano, eleko ya mbangala. Nde wana bolai bwa manaka na biso na kati ya calendrier africain. Soki mituna, soki bankokoso mikozala, bozanga te bongo na kobenga biso kaka na ba numero ene ezali bongo affiché na 7 ando ya Vom Television mpona kozwa mpenza lisusu bandimbola mpe biyano ekosunga bino boyeba na bozindo manaka na biso na kati ya calendrier africain. Totondi bino mpenza botondi balandi ya Vom Television na ntango mpe ngonga ebomiseli bokopesa biso na nzela etando ya bonsomi ya bwanya mpe ya bolamusi bayindo na pongi. Tosukaka biso na bino wana te balandi ya Vom Television, tokoyaka lisusu na esengo mpe sai nyonso mpona komotombelaka na bino babotami ya mokolo mwa lelo bisika nyonso ye bino bozwami. Bambotama elamu, bambotama elamu, bambutukulu ya mbote, mapamboli ya Mfumu Kimbangu balongo bakokoka bongo kozala mpenza likolo ya bomoi na bino na ntina ete bokokisa maye bosila koya na yango na mokili. Etando ya bonsomi ya bone ya baindo Ezali ekuke ya kofungwama mpo na koyamba bambotama na bino, mpo na koyamba manaka nyonso bokozala nango na kati ya mabota, oyo ekosepelisa bino. Tolobela mpe tosepela na yango elongo, libala, masolo, misala mpe bongo na bongo. Etando ya bonsomi ya Baindo efungoli ekuke mpo na bino banso Baindo ya molongo mobimba. Nde bokobenga biso kaka na banimero ene ezali bongo affiche na se etando, mpo na kozwa mpenza bandimbola ya malonga oyo ekosunga bino mpo bokoka koyeba lisusu mpenza lolenge kani bokokomisa biso manaka na mesa ya mosala. Totonda bino lisusu botondi bokopesaka biso ntango mpe ngonga kolandaka bongo emission ye mokolo mwa lelo. Yambo biso na bino tokabwana, tokozongaka kuna eteni ya regie kotala nini ye balengeli biso lokola video du jour, esika wapi tokozwaka mpenza lisusu moko ya liteya oyo kokumba bososoli, bwana mpe mayele na kati ya kozala na biso. Biso na bino tokutani bongo na nsima ya elema iye, tolanda yango mpenza na bokebi inso. Soki ba histoire wana eza kaka lokuta oyo eza na Bible nyonso, parce que biso tolobi Bible quand même eza falsifié parce que balongoli mpe babakisi. Mais soki balobi document falsifié, elingi koloba nini? Document eza na badonne na yango, mais bolongoli biloko mosusu mpe bobakisi mosusu. Yango esungaka moto akosala découverte ayeba ke no document oyo eza falsifié, parce que tala kote likanisi euti na kote ke kosukela ebalani te. Ok, sikoyo bakoki kopesa biso sikoyo raison oyo esalaki ke baarabe baya kookipe mabele na biso na kote ya nord, soki ezali te ke biso bayindo tokopesa Ismael ndambo ya mabele na konte ya mama na ye Agar? Nini esali ke baarabe lelo bakende kovanda na fleuve na ngambo ya Mésopotamie, donc na Irak ti na mer Rouge? Parce que wana mabele eza na ya mabele ya Ismaël. Mais soki otangi Genèse 15 18, ezali mabele bapesaki Abraham kobanda fleuve Euphrate ti mer Rouge. Sikoyo ezalaki mabele prévu ezala ya Isaac, mwana ya Sara. Me lokola sikoyo Ismaël moto abotamaki mwana ya liboso, ye nde akomi premier héritier, nde esali sikoyo na raison wana mabele wana ekei na ngambo ya mwana liboso. Alors mwana mibale Isaac, il faut aluka esika okende kovanda, nde yango wana baimmigré bakende Europe. Les 10 tribus d'Israël éparpillées dans le monde, yango eke kotonga Europe. Nani akoki koloba na approuver biso le contraire? Mpo na nini baeuropéen basoutenaka Israël, bajuif wana, soki baza bandeko te, soki baza libota moko te? Matondo ya mingi ezonga bongo na bango mene esongi nzela mfumu kusu nkia muzana mpona na ngola, po ete moto moyindo balalisa ye mpongi ya ntango molai, akomiyebaka lisusu te epai wapi ye auta, epai ya komi mpe epai azali kokende. Kasi na nzela na bango na esongi nzela mfumu kusu nkia muzana mpona na ngola, oyo bazali likabo mpe lipamboli ya tata mokili epai na biso baindo, baye lisusu na ntina komolimbola mpe kozongisa mokili na lolenge na yango, to mpe mokili na équilibre oyo moto na moto akomiyeba esika nini akotia lokolo mpo na ntombwa ya mboka mpe ya loposo na ye. Yango wana epai na biso baindo, ntango toali nano esongi ya nzila, bakonzi mpe bakonzami, topesa matoi na biso mpo na koyoka maye manso oyo esongi ya nzila bazali kotalisa biso, ekumba biso kino na lisiko na biso. Kasi tozela te bazala te mpo toloba voici l'homme qu'il fallait. Non, na ntango oyo bazali, tosunga bango, toyoka bango, totosa mpe tolanda bango, nde epai wapi kokumba biso mpenza kino na lobiko, kolongola biso na kati ya boyinga mpe pasi ye tozali na yango na kati ya mokili na biso bayindo. Matondo mingi na bino balandi ya Vom Television, etando ya bonsomi ya bwania mpe ya bolamusi bayindo na pongi. Soki bosepelaki na biso, tozongisa matondo ya matondo ya mingi na equipe technique mobimba ya Vom Television na mosala ye bakosalaka mpo tokomela bino mpenza na bonzenga nyonso liboso ya ba etando. Tosungamaki na tata Mbala Mantiadila Petit Mekosto, autrement dit MB Pro. Totondi botondi lisusu na lisungi ya tata Mabiala elongo na Nentimba le superlatif absolu kuna na eteni ya montage mpo nini te DT Kwaku ya Kalao Masha elongo na equipe technique mobimba. Totondi bino mpenza bongo botondi. Kimia ya mfumu Kimbangu ekoka bongo kozala likolo ya bomoi na bino mokolo mwa lelo. Biso na bino Tokoba kokutana, tokoba kolanda manaka na bino na kati ya tando ya bonsomi, ya bwania pe ya bolamusi baido na pongi. Botikala malamu. Manaka ya baindo, calendrier africain. Manaka ya baindo, toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Ebele bayebi te, uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo eyebani te, esali bambula ebele, oyo moto moko ayebi te.